et Vimba. CV Et après, il faut un diplôme électoral au Biman école, non, en matière électorale. Ouais, bisoto, c'est l'élection combien de fois? Ndekoka Dimaso répondre quand même na ba critère. Répondre na CV yango te papa, ba ministre bazo sala wana. Tolo banon likambango. Nani azo sala malamu? Nani azo sala na esthétique ya mboka? Nani yango oyo aza na CV tout wana aza soki doté nani ayi na CV na ye totali CV malamu opesi poste à sala. Donc selon Bino charte eza respecté te. Eza respecté te. Nandenge nini? Eza respecté te parce que toza ko imposer moto les circonfusion babita yé kaka. Senko lokola SCC baza bampaka. Oyo soki balobi maloba il faut biso toyoka yango. Est-ce que si wana soki bakoki déjà ba mema kombo et nani assemblée pona yango andima yango soki eza yango te pourquoi toza ko baluka na ina biso lika moko na mboka oyo eza na makambo mike eza ko freiner yango eza ba pasteur te lelo na landi lelo eza na groupe oyo ya 6 confessions religieuses baza na hôtel Béatrice Hôtel. Mais ce sont les hommes de Dieu. Ce sont les hommes de Dieu. Oui. Kasi des hommes de Dieu na soki ba nikolo ba vérité na mokonzi mboka nemboke bongiti. To biso nde base na nzambe photo leka to lobaki te président makambo eza bien te tala eza boza boy. Kozanga koyokani wana eza te que non parce que tozo freiner l'élection ezala te non. Biso nde tozo bundisa mboka. Les 6 confessions religieuses nazo témoigner nazo loba. Soki baza na raison kombo il faut kende ndeko nanga. Bino boza bapanzi sango. Est-ce que banganga nzambe bana bazota mona bosolo? Tozo mona na betandoike nganga nzamba leka zo finga baninga nganga nzambe ya basi religion ya ni confession. Selon Apollinaire Malumalu de triste mémoire. Aza moto ya église ya de réveil. Église catholique. Église catholique. Et bon église catholique pourquoi boya ki moto na ye? Comment ngai bakota mo na ngai président mais ngai tata na zo telemela mo na nga. Na boy ko kende. Mais ye moto apesa ki ye. Kasi question ngwana. Yo pesinga kaka ngai mo na tombola sumo na nga to landisa mbelection le kaki ndeki na mboka o soki ya beshole nani maluma la zalaki moponami molingami ya peuple congolais catholique ndimaki ye pona ni maponami kendaki na mobulu ba kufia wa to zangi to ko pede ndeko monene nani igota nzambia wa so okotali sangati est-ce que tokozonga ozongi si ba imani congolais et mémoire na sima bazonga koma moto azaki mokambeza laki sango lokola basangwa lelo. Mais basango balobi te moto sango bote wana botala lolenge ya ko vivre na ye. Mais tout azana bosolo papa zana bisolo komoko. Botikela pe bato mususu. To kiko kozala pasteur, naza pasteur, nazo teya, nasa makamunisme na sa mesa nanga kuna biloko msama bezali. Je ne suis pas un candidat d'un quelconque camp politique, a déclaré Naba Onde. Il y a Top Congo, c'était hier par Monsieur Denis Kadima Oyo, ponaki na ba confession religieuse lokola mutu Oyo akoya ko remplacer Corneille Nanga na Seni dossier Seni ndeko nanga balandi. Ezo continuer kaka na République démocratique du Congo ndenge tozolo baboye boyo kani ezalité. Bienvenue dans votre émission Le Débat Congolais, émission oyo to mesana ko pesa bino information sur l'actualité politique oyo ezali ko dominer na kati ya mboka na biso bino moko bolandaki na bokebi nyonso nikolo yo makambo ezali kolobama ezali kaka élection en République démocratique du Congo ndenge nini bakoki pour remplacer mokonzi ya Seni boyokani ezalité et pai ya banganga nzambe. Je pense na ba télévision mususu na ba chaîne mususu bazali kolobela yango makasi lelo tokomeka kolobela likambu oyo etali mokonzi ya Seni akobimato akobimate élection na nyonso to babandi bazali ko sala lokola manœuvre ezali ko déranger processus électoral te.
Po mikolo etikali ya kotanga. Bande konanga, nakosenga bino avant tout bo s'abonner na nous sur Goshen 7 télévision chaîne Oyo. To mesana ko pesa bino information na ndenge esingeli na temps réel. Derrière la caméra, c'est Joël Ngabou. Plutôt Tokolobela Yango na pasteur Jonas Sumboma Oyo azali pasteur ya église des réveils Oyo akozala awa lokola. Invité Nabiso. Abonnez-vous sur Goshen 7 télévision et restez toujours branchés. On prend l'image avec la technique et on revient pour Toyamba invité Nabiso na katia émission Le Débat Congolais. Tokomi mosala na nzambe bebisilika bonzamba pesa biso Kongo kotisi mboka na ikabode ikabode Kongo ikabode kengo na nzambe ekewabiye ikabode. Mwana mboka Jonas Mboma Mbote ndeko mosali na nzambe lokwa journaliste na peso merci koembanga sur na plateau na yo kitoko vraiment Mbote zonge pa na yo. En tout cas, lelo tokolobela sujet moko oyo ezali ko déranger ba kongomani na kati ya émission na biso les débats congolais oyo il kaka a on a Goshen cette télévision pasteur Kolanda makamundingi ezali ko se dérouler na mboka na biso les 8 confessions religieuses boyokani ezalité oyo ezali ko préparer glissement te mikolo ezali ko kende pone ni boyokani ezalité bino banganga nzambe. Pour cette fois-ci, beaucoup qui pesa biso muto ya kokamba seni na lombango te. Merci de Konanga. Boyokanizali. Koloba ete boyokanizate c'est faux. Ce qui boyokanizate si confession religieuse basée na kombo, faut pas pesa. Nangambu na ko biso ke kaka ba to SCC na 5 wana base important. Église catholique. Baza important na makambo bazo loba oyo za ko bloquer. Kasi balobi majorité ndele kaka minorité. Ce qui bandeko ya dodo kamba je salue en passant, c'est notre pasteur nazo respecter mingi. Ba monique baza majorité ba mema ndeko nanga tika na biso na mboka oyo. Eloko ezo boma mboka oyo yango wana. Kozanga koyoka bampaka. FCC nani Senko lokola SCC baza bampaka. Oyo soki balobi maloba, il faut biso toyoka yango. Est-ce que si wana soki bakoki déjà ba mema kombo et nani ensemble pona yango andima yango soki eza yango te pourquoi toza ko baluka na ina biso lika moko na mboka oyo eza na makambo mike za ko freiner yango eza ba pasteur te lelo na landi lelo eza na groupe oyo ya 6 confessions religieuses baza na hôtel Béatrice Hôtel. Mais ce sont les hommes de Dieu. Ce sont les hommes de Dieu. Oui. Kasi les hommes de Dieu na soki ba nikolo ba vérité na mokonzi mboka ne mboka bongiti. Nazomona na kati ya mukanda na ngai Samuel asali mbeba na kati ya mboka lokola mokonzi mosakoli Jonathan l'homme de Dieu lokola biso tozali akia yebisi David ndeko David tala musala yo sali abandele na mayela bonzambe kotali Israeli solo ya ndeko moko boy après suka nango David akati etumba ki kokata eko bise moto asali makambo ezayo namona ke sika David abomaki na tate pourquoi biso basena nzambe toko bisa mokonza mboka ki makambo ezo kende bien tozo bisa mokonza mboka makambo eza yango te. Pendant mokonza mboka apesi biso ningisa ya koloba bolamu liboso la peuple. Pe ndimi biso ke toza bato tokomema mboka na kimia. Béatrice Hôtel na yoki otanga. Béatrice Hôtel eza na bakambi oyo ya 6 confessions religieuses bazo fanda makuna. Soki bango baza na Béatrice Hôtel nana zo futa mbongo wana. Bakovana na bandako na bango. Et beaucoup taneza te ke no lundi ti dimanche ne beaucoup taneza. Beaucoup taneza tango singeleli boya to sangani mais na moment o bazana esika baza kofere ba fandi kolia Fatima kamne zo futa mepa ya nani wana esika wapi bandeko catholique na bandeko ya SCC balobi te c'est que kombo wana ndeko wana kadima aza moto akolukela biso mindondo eti koleka ndeko Kabila DJ zalaka te na musala oyo bango basalaka ezalaka wapi na pesa biso mbo budget zaka to tama kelele président benga biso pa pesa biso mwandam na yoki ba misusu déjà zo leka wana lobité pona mboke bonge fo président benga biso basena nzambe est-ce que basena nzambe ba benga biso pona mboke bonga président lo bana biso nini to biso nde basena nzambe photo leka to lo bakite président makambo eza bien tete les aboza bozabu kozanga boyoka ni wana eza te que non parce que tozo freiner l'élection ezala te non biso nde tozo bundisa mboka
Les 6 confesseurs religieux nazo témoigner nazo loba. Ceux qui basent na raison, comme il faut kende. Ndeko nanga. Bino boza bapanzi sango. Est-ce que banganga nzambe wana bazota mona bosolo? Tozo mona na betandoike nganga nzambe aleka zo finga baninga nganga nzambe. Ya basi religion ya ni confession. Selon les informations oyo tozwaki bakendaki na babengi mode de désignation. Bakendaki na comment on appelle ça? Consensus. Basali consensus, ba trouver mototé. Ba zongi lisusu. Ba yokani ba lobby, il faut to kendina na vote. Là, eza na kati ya charte. Eza ngati. Na vote wana les 6 de ba bimise candidat na bango, mais le reste ici ba sauter. Ba lobby biso tondimi mutu wana te. Wana nyoso. Azali, s'il vous plaît, Azali candidat proche ya pouvoir. Mais tant on a fait sa candidature, pour une baboya qui est au départ. Non, la candidature est normale. Tozo que ne l'élection. Toyebi FCC le lengeni ne tamusa gimboka. Ceux qui ne FCC ça va poser candidature to ba ke yote le ko tamusa gimboka mabe. Te. Mais toyebi que ya zawana, mais biso to ko voter yete parce que les koyoti ko leka ya mboka tamusaki mabe na maboko ya FCC na lobaka boye limbisanga na sotemwa muke ndeko Kabila oyo biso nyonso tomonaki mabe mais lelo ezana bato bazokangama basalaki na ndeko Kabila soki ndeko Kabila ndeko ando misambongo te bato na bakokangama. Donc voter ndeko to ko pesa candidature za promité na kata candidature biso lokola bapaka ya lingomba toyebi ke ndeko oyo aza proche déjà ya ndeko boye ya président to aza proche ya assemblée boye c'est que biso ba confession religieuse mais vous s'incliner vous aka kami balé to ko s'incliner panani vous ami balé vous s'incliner na majorité mi balé wana te biso to ko s'incliner te bango ba mema naza na ngambu ya catholique na ngambu ya protestant bango nde baboti biso tozali. Ceux qui mboko to linge kende malam papa muta ko sayote et ko tikala ko sala matin. Candidat ko sala ya catholique. Ah, candidat ko sala ya peuple. Ou soit ya SCC. Ya peuple congolais. Tango nganga nzambe aponi moto oyo ka tango nzambe azo voter azo pona David atindi et Samuel ke ko tia mafuta na ndako ya Isaïe. Est-ce que Samuel yé ayebaki que David inde? Mais oyo nzambe aponi akosala volonté ya peuple. Tozaki na posa moto oyo akosala volonté ya peuple. Tozana mon posa te que moto oyo ako organiser ba élection te. Ba élection ko organiser même yo ngai to ko organiser ngo. Mais ko sala volonté. Ngana zo diplôme électoral wapi? Moi les amakambu ya diplôme électoral. Formation bande ko bazokende papa. Ngakenda formation te. Nani vice président otokende nani ni moko na ndeko na Tanzanie je crois wa nani Kabundi. Akende kuna sala diplôme ya électoral. D'abord, pour être candidat, il faut avoir un CV et Vimba. Et après, il faut avoir un diplôme électoral au Bima, une école, en matière électorale. Oui, biso to sel élection combien de fois? Ndekoka dimanche répondre quand même na ba pour répondre na CV ya ngote papa ba ministre bazo sala wana. To lo banon likambango. Nani bazo sala malam. Nani bazo sala na esthétique ya mboka. Nani yango oyo aza na CV tout wana aza soki doté nani ayi na CV na ye totali CV malam ko pesi poste sala. Donc, selon Bino, charte eza respecté te. Eza respecté te. Nandenge nini? Eza respecté te parce que toza ko imposer moto. Les six confessions babita yé kaka. Tango Bino bolo bakaka yé kaka. Na biti nini faut kaka yé kaka. Pona nini te Bino boko ebo tuna non bandeko bon. Raison valable bo yé kaka te pourquoi? Totikali kaka ndengo wana. Ngambo wana 6 babi yé kaka. Ngambo ndeko nanga bapanzisa ngo ya Nzambe na mboka oni bazoboma mboka. L'église na biso zomona oyo toko solo la makambo ezebele toko loba ba panzisango ya Nzambe na mboka na biso soko ke na ngambo ya Nigeria bozaya ko kabwana mais toko solo ko kabwana tende ni so vérité zate peuple toza dessus tokimela ka église soki toza na problème na église boyo kanezalité nde likambo ezobo mabiso ya ngona peuple za dessus parce que baza ko s'appuyer na ngambo église eza na bosolo te. Ce qui peuple zongi mitele misi et le bité toye papa oyebi ke catholique wana ba marche ba nini ba culte religieux salama a wana mboka mwana mboka Jonas Mboma pe manano
nazana kanda mwa mingi ya koloba makambo pema nanu yo zali mosali ya nzambe okoko sala na kanda ebongo ngai siko mundi soki na me kanda ngo soki mboka seke toko panza mesa oyo soki mboka za bien tenga na okamba ba yike bana mboka ndenge ni pema nanu soki mboka zotambola bien te mosali na nzambe na bino bozali kaka mibale bango bazali 6 awo ozoloba oh non bake vanda soki na Kempiski soki na Béatrice Hotel na Béatrice Hotel et tout ça bavandi kuna place bavandi bapaka wana bazawana bazolia bazomila o na mbongo ya nani question de wana mais bino bozali mibale avant makambo oyo ebanda botangaki charte te ndeko nanga likambo ezali na cité 2006 Église catholique etikala ko signer charte te 2011 na bandela likambo oyo chaque fois soki na olika awa 2011 Église catholique etikala ko signer charte te et quoi c'est PV batikala ko signer te. Aujourd'hui c'est toujours l'Église catholique aussi longtemps que ma ponomi oyo ya 2000 ya 2006 oyo bimisa mobulo wa ba mususu batumba ba cour suprême ba mususu basala oyo bakoki kosala wana ezalaki sango muto azalaki na seni à l'époque. Merci ndeko nanga vous a bien informé. Mais ndenge nini lelo Église catholique ba kotelema baloba non tozomona bo solo te na makambo oyo vérité ezalité. Mais batika la paix confession religieuse mususu est organisée. Na pamboli nzambe makaso za mwana mboka Congo ya solo landaka vraiment mboka na ndenge zokende. 2006 nana zalaki na seni lokola mokambi ya seni. C'était monsieur l'abbé Apollinaire Malumalu de triste mémoire. Aza moto ya église ya de réveil. Église catholique. Église catholique. Et bon église catholique pourquoi boya ki moto na ye? Comment ngai bakota mwana ngai président mais ngai tata nazo telemela mwana nga. Na boyi ko kende. Mais ye moto apesa ki ye. Kasi question ngwana. Yo pesinga. Kaka ngai mo suna na tombola sumwana nga to landisa mbelection lekaki ndeki na mboka o. Soki abeshole nani maluma lazalaki moponami molingami ya peuple congolais. Catholique ndimaki ye. Pona ni maponami kendeki na mobulu ba kufia wa. Tozangi to ko pede ndeko monene nani ikota Nzambia wa. So okotali sangati est-ce que tokozong ozongi si ba imani congolais et mémoire na sima bazonga koma moto azaki mokambezala ki sango lokola basangwa lelo. Mais basango balobi te moto sango bote wana botala lolenge ya ko vivre na ye. Azana bosolo papa zana biso loko moko. Botikela pe ba mususu. Toki ko zala pasteur, naza pasteur, nazo teya, nasa makamunusu na sa mesa nanga kuna biloko msoma bezali. Soki ndeko nanga moko ayibike na sa mesa nanga biloko mabeza, ta una ina ndaku na yokisa bani bo pese mbote na maboko te. Asali lisumu te. Basango ba yeba yike mwana mboka abe malumalu azalaki moto na biso melolenge etamboli na yeza bien te. Baboyi peuple congolais a souffri, tozo souffri ti lelo. Soki toko pesa bandeko catholique raison te vomé ko za la passe. Olobi yango bien 2006 total lelo lolenge token. Kaka biso kaka. Ba pasteur. Papa, linga ba pasteur bazo ba bosolo. Linga ba nganga nzambo bato mona bosolo, linga bango. Biso toza na posa ya sembo. Post spectacle désolant oyo tomona awa na 2006, 2011, 2010 et se répétait. Yango wana bandeko ya catholique bazoboya 2018 awa 2018 oui bandeko catholique babundi awa lelo biso toza na pouvoir tozoboya kondima bango papa tolo babosolo na makambo oyo toluka kimia tondima kimia banani baza na pouvoir bazoboya kondima bango. Bon batani baza na pouvoir bato catholique babundela makambo e ba pesi bino église boko sa ba yi politique na makambo yo te ceux qui ba pesi église bino ba pesi te za constitution ya mboka nde pesi église oui et pesi attribution wana na église oyebi mokonza mboka ya komimisa mokonzi ya seni mboka boyaki kombo yo te ko leka liboso awati nani kombo nani ndeko nani avato koma na kadi Ronsard Malonda mokonza mboka signaki mokoloto mbala moko abi na lingi ete bolongola ye peuple po abimaki atelemaki cette fois-ci peuple abimité peuple abimaki po ani po azaki moto nani Malonda azaki moto nani na poser mituna papa
Oza na réponse. Pesa yango ba kongomani ba olanda biso po émission to komo kena su. Congo, toza na tension ya ko perdre te. To leli mingi, tozo lela mingi. To perd déjà plus de 150 jours na processus électoral. Cette fois-ci, je comprends bien que bino église ne vous déranger processus. Est-ce que yo ozolanda ka tende konani papa na biso molaire butu lokola moyi maloba na munoko seka lobi suka na lobi glycémie zali Te wana na pesa ke confiance te. Te yo te ngana lobi te ke o pesa confiance. Non, c'est un député étant que député à servir biso te. Maloba na ye. Étant que député. Lobi suka na lobi bolinga te glycémie zali. Un député ne peut pas se comporter comme ça. Mon côté akoki koloba mabe na kati ya mboka pana mukonza mboka yebi ke likama glycémie zali likama ebundisa ki mboka ezikisa ki mboka a permettre les 40 va loba ta ke député ba kangi monoko. Mais ceux qui boutent le col à moi zolo bango parce que aza envisager déjà peuple boy bana bosutu kana binote. Est-ce que mboka eza ya yende ko wana otangi député national? Aza député na kati. Yé muto ko pesa nini ndingisa ke non on doit glisser yé. Individu. Aza na kati ya union sacrée non? Est-ce que yon dimi union sacrée ezobe la glissimate mais moko na bango. Nani motinda mi moko yo projeter kango déjà. Union sacrée on peut état d'esprit bino boko banga ngo union sacrée ça état d'esprit ka état d'esprit kasi musali osala matin so état d'esprit ngai nazolobela moto nyonso bosembo mokonza mboka namoni bandeko moko ba pasteur bazo sangana moko azotambola wana botika komona union sacrée bino bozo kokate papa nanga kokate za kozanga koloba bosembo yango tozo kokate mais soki banganga nzambe bakotelema koloba bosembo na mokonza mboka. C'est que ndeko dodo kamba bango ba loba sembo te. Mais sembo bango ba lobela ngo eza wapi? C'est ba loba sembo ko respecter charte mwana mboka. Respecter ngo ndenge nini papa? Ko respecter ngo eza lolenge nini? Révérend pasteur, cette fois-ci botika pe confession mususu mais c'est nana kangi. Est-ce que catholique eza na posa sango ndeza la wana? Est-ce que catholique? Oyelandi ndani église nani ki mangisa babike biso tozana majorité, tozana au pouvoir. Apesi position église epesi position nango et motongo wana autaki na église wana ke bango baza majorité kadima autaki kuna mukongo mena kombo akadima c'est bien et azaki mbangisa koza la kasaye église kimbangisa eza partout au Congo ndeko nangai même Congo est en face awa église kimbangisa ezali les six confesseurs religieux wana bafanda kimia balo babosembo so balobi bosembo nyonso comme na kimia. Ce qu'on t'a dit, bêtise de ça, manamboka, parmi les six confessions. Ba pasteur, au bazo sala makama mabe, au bazako s'exposer na TV. Ezala ya kukuté, ba peso ningisa ko sala ta mabeta na kunku. Nzamba mona yonga na mona yote. Mais biso tozo sala ngona po sa peuple zo mona. To yoke la peuple o mawa papa. Ce qu'on a nyonso oyo proportion na yo ezanini. Et tant que pasteur, un homme de Dieu, na nyonso oyo na ko senga ba congolais ba boya. Oyo si confession bazona ngolo na kombo bandi mami balé. Est-ce que FCC nani catholique a pesi de kombo ba kombo epesama te catholique azobo ya ne kombo o ezali a pesi kombo te catholique azo imposer kombo ya mutu na yete loko na photo chaba to ebisa peuple sembo référent pasteur mais état point baleka déjà état point pesa kombo baleka déjà kasit to leka ki état pivona parce que kombo eko bima il paraît que bakenda na vote mutu ya catholique akoyi ne catholique azo bundage mutu nazonga komba mutu ngona nya mutu na ye akokakiti mutu ngona nyo akoyaki est-ce que kokoya kuneza normal kokoya kuneza likambu ya vote batu bayaki bapesi catholique atike ko pesa mutu teke mutu na biso yeyo te biso ba confession religieuse tozu liste ba candidat o ba yé pour ba se poster biso neto likambu ya nani ya confession za ko voter mutu o ya zana ba critères ya ko pesa ba congolais mais ndeko kadi mazana compétence à organiser élection en Afrique partout dans le monde azana CV vimba nazo sepela na bandeko catholique tozaki na be malumalu bandeko catholique baboyaki ndeko na bango baboyaki boko kota makambo wana boyebi makile ko etanga na mboka oyo na sukeli wana na principe na mbote na papa na biso shole nazo respecter mingi pe nazo pesa église catholique mo mbote makasi na l'initiative ya kozana bolinga mboko et s'avancer église catholique boyaka malumalu makile tanga na mboko toko pesa bango raison te soki ndeko na ngai moko na boyi yete boluka mutu mususu mais to boyi makambo ezonga susu tu papa. Merci beaucoup Jonas Mboma révérend pasteur. Au côté de la caméra, il y a Joël Ngabou pour Oloba Souka, Naba, 6 confessions religieuses. Na église catholique, l'ECC. C'est ça le moment. Tolingite un jour, makila ya kotanga disusu, oh non, glissement,
au dialogue biso peuple tokolinga yango te pesa maloba na ya suka na ba imboka ba Holanda biso. Merci vraiment ba kokongomani nyonso mboka Congo na lingango makasi ba pasteur na biso na bani na pasteur na biso notre président Dodo Kamba soki azamo na mboka vraiment ndongo zolanda biso papa tama ina motema na yo na monoko zonga to bongisa mboka to tambola longo biso banganga nzambe lokola yo za mokonzi na biso yo nde sengelo tambwisa mboka po kene na réussite pe na kopesa lisusu mbote na ndeko na biso papa na biso Shole o aza moto munene na mboka oyo na église catholique mobimba na musala malamu pe détermination bazana ngo pona mboka oyo avancer et mpe mokonza mboka ayoka biyoka yokate landa esika wapi bazolobela bosembo oza mokonza mboka olingi démocratie tolingi toleka na élection moko transparent oyo kobimisa makila te c'est que moto moko oyo azopesa makelele te na mboka tozala te lokola mileko ti koleka na wana makila chaque élection makila faut etanga non eza propagande te eza eloko moko boye te mais ezala likambo ba voter mutu azui balobi ke ya azui te balobi ke azui te pe kini ekoti bamboka yanga mungambo ya mike tozomona ngo élection leki na pete oyo azalaki na place azui te atiki na kimia et puis kozala esengo ya mwana mboka aza libanda pona ngai vraiment kopesa mbote na bakonza mboka nyonso pe la police na biso kosala musala ezosala na ngambu ya bolamu na ngambu mabe bolukaka koluka nzambe bino moko bokoyeba. Merci fidèles téléspectateurs de Goshen 7 télévision tokomi na suka ya émission na biso le débat congolais et c'est là que le révérend pasteur Jonas Mboma oyo ameki kolobela likambo ya désignation ya mokonzi ya seni tokosenga na ba 8 confesseurs religieuses cette fois-ci tolingi isusu ba spectacle désolanté et au parlement le patriarche Mboso Kodjopwanga papa en tout cas cette fois-ci soki ke débat ezali ko continuer biso peuple to sengi ozongi sa makambu na maboko na biso peuple toyeba eloko nini tokoki ko sala avec les 8 confesseurs religieux s'il faut élection ezala organisée par le ministère de l'Intérieur en 2023 biso peuple toza d'accord parce que toboyi susu on a changer constitution émission et comme na suka to lingi susu makila et tangate to lingi susu makila et tangate en tout cas nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Très chers téléspectateurs, abonnez-vous massivement sur Goshen 7 télévision, vous ne serez pas dessus, restez branchés, restez bien chez vous. Merci beaucoup, pasteur Jonas Mboma, na ko répondre à l'invitation na biso na kati émission les débats congolais. En tout cas, Mikolo Mikoya toko invité le susu oya ko répondre na ba mituna oyo ezali ko tungisa bana mboka. Merci beaucoup. Merci papa nanga, zamba pambolo, zamba pambolo l'équipe Mobimba oyo salim na musala malam. Ya ko comme ça des formations oyo za crédible vraiment na peuple Congo oyo tozana posa bosenga ya bolamu pe ya ba vérité na biso. Zamba pambola bino nyeso na pesi mbote nanga na mase nani meje ki o le sikazali pe na famille Mboma Mobimba mama nanga be ya partout koko nanga o atanga maboko lokola pasteur révérend Mboma mbote sikazali zambe nanga azala nzamba chaîne pa tombola mokonzi na biso chaîne o sikazali zamba pambola ba équipe Mobimba o salaki na technique pe ndiko nanga et papa nanga Joël zamba pambole vraiment merci beaucoup. Merci beaucoup.